Tala lelo ake abeti arena na ye liboso, mona baennemi bacongolais baye batumbi gare centrale, mais bafrançais babino aobeta kaka, abeti po bamonake bosala marketing moko dans le néant. Naye bino boya koboma ntina podium na ye, bopesi message na gouvernement. Donc basusanisa luxe na bango te. C'est ça, message na ye lelo déjà bayebi yango. Yomoni mambo wana esili, baoyo batikali batikali ya buzoba. Sikoyo tala, sikoyo lelo aye abeti susu arena lisusu, omoni ke population ebeti bien, peuple, gouvernement français mpe batelemi, Union européenne mobimba. Osali buzoba, bakanga wa toza na papier, bayebi oza étranger, bazongisa mpo ozobunda na buzoba. Abeti, eleki bien, ake susu na Londres, abeti susu. Alors pourquoi nga arteke artiste nde navandi boye nakumisa ye te? Lelo biso mpe tozomata, siko ekomaki ranking ntina bapays Afrique. Ok, ebeta boye, bakombata babimi kuna. Bobeta te, congolais. Bobeta te, ozo comprendre? Culture na biso ezonga nsima te. Bana na oyo bavoyageaka babiso nanga mpe na bafamille na nga, ntango nazo voyage na orchestre Cultura Pays Vie, naobeta bandule na nga, ocomprendre? Est ce que bato baza na nsima na nga na babureau na nga bavivre te? Ntango yo ozofreiner président biso Félix Wazekwa, est ce que oyebi ke combien de minime oyo ozoboma ya bafamille ya bato? Tala sikoyo lelo baviana nde bazosalama makambo wana. Yebi combien de famille mpe ovivre na nsima na bango? Azomema na bajournaliste nde toza no boye. Président Félix Wazekwa amemi yo na voyage, yebi combien baovivre na nsima na yo? Bandeko nanga baza na nsima na nga. Alors sikoyo tala, sikoyo binemi ya bongo ezosila te. Il fallait bafani misusu bakumisa bango loko baza binemi bacongolais. Bazosala nini? Bazoyaka na bozoba. Badiaboliser. Alors sikoyo bongo, sikoyo ata yo moko. Donc toujours Guy Richard Malongo, napesi yo mbote, vote mpo na ye. Donc ozomonake bato bazobelela, donc veut dire omonake bana bakomotanga ofele. Lelo so oboti mwana, bon, ngai namona yango eza atake polémique moko mpa na ngai, eza basse classe po parce que non, nayoka na ngai te ke Fally mpe batemi mpena bazolobake Ferre Gola ngai naleki yo te, asalaka mosala. Bafani nde bakoloba bongo, comprendre? Nga mpe namona mpe teke Ferre Gola te, alobake Fally ngai naleki yo, bafani kani. Apaka Ferre Gola alobaki etoleki bango na ebele. Ocomprendre? Mais so ntango ye alobi bongo, abwakeli mpe Fally. Bon, parce que ntango ye alobi bongo, alors faut tanga komba moto yango, parce que nga taki artiste ya mwana président Félix Wazekwa, moto ya mayele, nakoloba te mamaki alobi na Fally te. Ozomona yango, moniki etalaka age na nga na sagesse naza nango. Ozomona, nazoyede mpe bajeune ndesi ngai ndesi yo, tozala na basagesse. Baya na bafacebook te, na banani na bango te, baza bato ya bamanière te, comprendre? Soki moto alibongo, motu to yaka boxer ava bunda, alobaka nini? Na obeta ye. Mesdames et messieurs, bonjour et merci d'être branchés encore une fois devant vos écrans pour suivre votre unique émission qui vous aimez énormément, Piste d'opinion, avec bien sûr votre humble serviteur Josué Mpunga. Je suis au four et moulin pour vous servir à temps réel. Comme vous le savez bien, moi je suis toujours là sur terrain pour vous chercher des informations. Vous le savez bien qu'ici, nous vous proposons tout ce dont vous avez besoin en République démocratique du Congo. Nous sommes dans la politique, nous sommes dans l'économie, nous sommes dans la musique. Aujourd'hui, encore une fois, je suis ensemble sur ces plateaux avec un artiste de notre pays, un grand animateur du groupe Cher, il y a Cultura Pays Vie. Cultura Pays Vie, groupe Cher, il y a Félix Wazekwa. Il s'appelle Cascadeur. Nous sommes avec lui pour essayer un peu de parler sur les actualités musicales qui concernent leur orchestre et aussi, nous allons parler aussi ce qui concerne l'actualité musicale en général. Comme vous le savez bien, Fally Ipupa a presté le 8 décembre à Ovo Arena. Biloba lobeloba binango, est-ce que Cascadeur ye pe aza congolais animateur oyo pe asoutenaki pe Fally Ipupa comme artiste ya mboka na ye oyo asali mpe fierté? Tokoyeba wana émission oyo. Je dis un grand merci à mon boss balobi Pierre Elvis Bronzac, l'homme de parole, bambo tenu ya trop, mon vieux Ronsard Makoko, le cantador, mais c'est bio, les grands Gaulois balobi descendant valable ya vena biso Bailo Kanto, bambo tenu ya trop. Alors je vais devoir saluer mon invité Cascadeur. Bonjour. Ouais, bonjour, bonjour, grand journaliste du monde entier. Bonjour, lisusu. Nous sommes en direct, hein, micro est bougé. C'est normal. Posé na biso bien. Très bien, talaka. Bonjour, lisusu na bato tout banda biso na longola chapeau. Je salue mon père en direct de Paris. Talaka nga mwa liboso, papa nanga Vita Makela, aîné de la famille, napesi ye mbote place aza na Paris. Napesi mama na nga Mado Sambu, mama Fo Samba, napesi baleki na nga Tumbote, famille Vita, napesi Jean-Paul Azite le Champagnard, napesi Hervé Nekaka, Fiston Balabos toujours. Nayebi ke bato balandaka nga direct na libanda mboka, donc napesi bino Tumbote, donc mwana na bino oyo toujours nazosala bino kaka mosala oyo botindaki ngai. Voilà, cascadeur, lelo vraiment na mambo ebele faut tosolola na yo, hein. On est là. Moto oyo naosentir, mais eloko moko na ngai natunu avant tobanda masolo nyonso, nomo bavideo ebele ozosala, olobeli oyo te, oyaka mbama oleki. Omoni Eloba nini? Crime oyo naotoboka na TikTok, ocomprendre e mama koloba eloko te, yo bomba sekele, papa koloba eloko te, nini, bomba sekele, Hervé ne kaka yo mpe bomba se ale, Fiston Balabose, Serge Makinu, nalobi bomba sekele ya toke tikiti tikiti ya itikiti tikiti yango tikiti tikiti ya itikiti tikiti yango. Bana bayoka pa ya bino boyokaka te, yoka bamaître novo bayebi makambo. Japon azite le Champagnard, tozomona. Donc ntango nabeti histoire wana, yango moi nacréaki idéologie moko boye, caméra akotelema boye, bazofilme nga, me nabimi kaka brusque na ye, naleki na nga, nalobi eloko olobi eloko te. Parce que mpo omona lelo na bandako, komona mwasi na mobali bazodiscute, mais mwasi akomi koloba babuzoba ya ndako na ye na libanda, buzoba mobali na ye na libanda. Bosani kende eza wana, mobali na kibonzambe aza Nzambe, comprendre ye nde basalaki na mopanzi na ye. Omona basi misusu mwana bodiscute ne na ndako, ma ye abimi ti na balabala, mobali mabe. Oh, boza nde Abomba na ndako. Secret te. Azobomba sekele te. Après le boyokana, bobimi bino bokotambola, bamona bino koza deja sans valeur. Sans valeur. Mwasi nde mutu azalaka motema monene. Ntango mobali azwi yo deja, tio na kati ya ndako, azobota bana, donc oza motu moko azala abalaki yo, nezala abali yo nanu te, ta mosusu na difficulté okopa bolingo ekipaka mbongo te, ta mosusu yango bolinganaki, bofandi mpe bozolia mpe bovivre. Il faut ogarder secret ya libota na yo, il faut garder secret ya bana na yo. Bana mpe faut garder basecret ya papa na bango, bazala teke ya bana oyo nabi bana bayoka pa bino boyokaka te, yoka yango. Moi nazwaki inspiration te na mix oyo nasala bango baémission. Baémission ezalaki na oloba eloko te, naleki nanga kaka. Donc, na basens wana. Il y avait tout un message na kati ya cri wana, mais bato vraiment kate. Bon, moni message eza, message eza makasi, bato baotya yango ka makasi. Nalatanga moko po bamicro oyo ermo matata. Ok, voilà. Donc message eza makasi, bato bazotya yango ka makasi mpo omoni banda tobandi 2023, cri oyo ebeti lokola cri na nga ti sikoyo tokota nango 2024. Nakoignore te bato tout, animateur tout babwakaki bien dans le monde, mais na marqué histoire na 2023 mpe naomema oso na 2024. Ocomprendre, donc na marqué histoire, moto moko abwaki cri moko boye mpe na danse osa ntina ba upa bazwi danse na nga, bamobeta yango boye, omona barythme mosusu ezobetama na baparis par-ci mpe là, omona mpena tundudundudundun tuku tuku kuku tuku tuku tundudundudundun, c'est cascadeur. Ozomona, ozomona ke nga na créaka biloko oyo esalamaka, na créaka babiloko oyo omona président bon ti tobwakaka bamoto apesaka biso mpena nzela ya kobwaka, eza patron na nga, président Félix Wazekwa. Nakosala cri mona yebisi nga te, ye faut bwaka yango boye, ye faut bwaka yango boye. Nakokosala danse biso te, danse ofo tobina yango boye, yango mona esalaka. Oh, cascade. il vous arrive aussi des fois il y a créé pe danse? Oui. Osukaka na cri te? Non, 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 non. Biso toza baanimateur oyo tocréaka danse, tocréaka animation. Soki na créé danse, ocomprendre, président oya abongisela nga. Soki na créé cri, président oya abongisela nga cri. Ozomona, soki mpe na créé mpe eloko te, aocréele nga kaka mpo eza naza na nsima na ye. Ye nde moto toza na vision na ye, toza na vision ya patron na biso. Yango monaka tellement nayokaki trop lito ya mokonzi. Mais comment est-ce que ça évolue? Kaka. Parce que na koyoka koloba, ça montre que ça évolue, mais comment est-ce que ça évolue? Naoki basango moko boye ndenge na confirme sikoyo epa na yo que banome yo, bamaiti yo grade, mamongo eza solo? Omoni angelu ndenge président na biso Félix Wazekwa na proverbe, ata rumei na mosala, amataka grade te. Ocomprendre, aza na ntina kuta grade te, mais soki mutu orumei na mosala, oza na droit omata grade. Ozalaki député, député wana akomi atie mpe candidature au président de la République. Ozomona, et alors ngai nakota culture na âge ya 15 ans. Sikoyo so otali na âge ya 15 ans, lelo toza 2023, tokokende 2024. Donc si moto aliboma aliaka na fulu wana, yo ozali. Wana kutu wana lobi lobi 2007, nga nakoti Cultura na e après. Oh. Bamasa nanga babersi mwana, napesi mbote mpasi aza bakutanga nga nakota Cultura, bacollègue nanga bagima base bayebi. Ocomprendre, baza wana bagra babasiste. Nakota Cultura, bango na babeti mpe kutu nano disque te. Donc nga nakoti Cultura na e après, nasala test na e après, nakoti Cultura wana, première poto ya Eclipse Soleil Mososo. Donc bayeka kini, nga nasali nini mpe nakoti mouvement. Nde nakota mouvement bongo ti lelo, nasali déjà 25 ans na mouvement. Maintenant, comment est-ce que nous lobi wana Bercy mwana akutaki yo? Eloko nini esalaki Bercy abimaki déjà acartonné, mais yo obimaki nanu vraiment te? Te, nabimaki déjà, nabimaki déjà. Okangaki nde Bercy mpena azwa makambo? Nakanga, nazwa mpe makambo makasi ti lelo. Basero baka écrit nini? Omoni sikoyo lelo otuni boye, donc faut comprendre. Faut to reconnaître vraiment que sozongisi. Cascadeur déjà abima déjà. Bercy mwana ye, tosalisa test na yolo. Nga nde le nakoti Cultura na age ya 15 ans. Nazalaki motu moko nacréaki bacri na nga, banterco de marcasse, nacréaki bachant na nga oyoka makitonche koto nasali mpo ndenge nakoti Cultura. Maison Mère mobimba baza na bave na biso, baFerre Gola baza na ba Maison Mère, ocomprendre, bahéritier Watanabe baza kuna, Goga apesi mbote mpesi azali, ocomprendre. Mais nga mpe sikoyo na Cultura na créé bacri na nga, oyoka penake cri, ocréé cri na yo, mais omona Jesek aza wana, abwaki yo, mais yo oza kaka wana, ozomona l'heure Makitoche aye kosala biso 12 ezalaka te. L'heure Makitoche aye kosala sikoyo badi bamba muso madidi kadidi kajibi kala bamba a muzemene meneme mwalimu kajibi kala metelemene ya nkumu sanduku yoyoyoyo kochimono mama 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 makabenda kalondama série wana. Sikoyo chanteur nini, animateur nini akosala chant? Ocomprendre, aza te. Bagermain kite moko bayebi, ocomprendre, baJP, baJP Diamatino bayebi 2-0 toujours. Ozomona tozosala, voilà, tozosala émission déjà dedans, voilà, 2-0. Donc yo moko oluki gaz, ozomona très bien. Donc awa eza pasi, c'est bon, baya botika nasala émission po. Donc idée farutu la 2-0 toujours. Alors yo moko ozomona panique oyo topesi déjà nde tokosala émission awa. Série wana sikoyo nga naye kosala sikoyo chanson oyo ya lycée animateur. L'heure asalaki chant makitonche, après nga mpe naye kobule chant nayaka na Culture wana, nakomi na baage ya ba 16 ans, naye kosala moi venir chercher toi, oh toi demander moi sortir, moi accepter, oh nous partons ensemble, oh nous vivons ensemble, oh nous mangeons ensemble, oh au moment des bisous, oh tu m'as donné moi la tête. Voilà moi ngala eh ngalule malade, voilà moi ngale ngalula n'est pas gentil, oh ngalule mauvaise, ngalule ngala ngale ngala wo wo siffle siffle, c'est grave siffle oya wana ndaka nana wana disibila mama lekulu bila kadadanda kazani mabulungetana eh chant wana. Président atali ke non, mwana oyo, chant oyo kuna Makitoche azoyokana na chant, asali chant ezocartonne, mais mwana asali chant boye lokola sikoyo tellement président asalaki mpe ke azwa Jesaki, akozwa ye, apesi ye bacri na biso po ye mpena création mpena ezalaki mobulu. Ti lelo mpe ye ezala na création te, création ezalaki mpena mobulu, comprendre. Le président atali ke non, lokola ye ozobunda na Makitonche, ça va, zwa nzembo oyo mpe ebima mpe kaka bosala mwa baguerre. Musique eza yango concurrence moko ya bien, eza te ya kobomana, comprendre. Misusu nde bayango na bahaine ya koboma, c'est ça. Sikoyo ntango napesi ye chant wana, nde yako asala mpe ke ye mpe abimi Junior Bush, ye mpe asali nzembo, mais c'est nzembo ya cascadeur. Yango ntango bakendaka kolia na fulu, ocomprendre, yango moni esalaka président alobaka ke na somo na bango te, mpo bacrie nyonso bacréaka bana yango basa awa. Yango moni place bakendaka mpe président na biso Kofi olobi nde napesi ye mbote, amonaka bacréaka te. Yango moni ke soki bazalaka na valeur, bango bagarde yango, balongolaka ye mpo azalaka na valeur te, ozo comprendre. Alors veut dire, tala sikoyo série wana, toyeko père na biso sikoyo na mikili cap Vita Makela, George Vita Makela, aye kobengisa nga na mikili, naye kovoyage na age ya 17 ans. Okende na mikili na age wana? Na matela sikoyo na Lwanda, nazwi avion tagi Lwanda, nakomi na Lwanda, ofandi mwa 2 ans, oyekoli portugais très bien. Yango moi nalobaka mpe portugais. Après naye kovoyage, nakoti Portugal. Portugal eza na Afrique te, bato ebele bakola kaka po te eza kaka Paris, Londres et Belgique, nzoka nde lokuta. Portugal eza na Europe. C'est ça. Nakoti na Portugal, navandi wana. Lokola musique eza don na Passion ngai, na Nzambe yo. atindelaka ngai na selo. Histoire nanga ndobi nabetela yo, nayoka sikoyo kobenga président na 2007. Ntango nayoki ke bango basali lokola lesi bapanza mouvement, bakei sikoyo epa président na biso Kofi Olomide. Ngai sikoyo naye kosala ndenge nini? Nabengi président. Président, ngai naza na amour toujours ya orchestre, na posa naya kaka na mouvement na ngai. Malgré lobi kindi nuku da poto. Ya, Ozonga nayaka na kaka. mouvement na ngai. Ah, ça va, yaka. Nayebisi père na biso: papa, nde na boye, ngai nazonga kini mpo nakesala musique. Aboyi. Papa na ngai aza vie, aboyi, abi te. Pourquoi yo yo nde ozonga musique kini? Mpo na nini? Yo nde oza déjà na libanda mboka banini, tout ça. Nabi: non papa, limbisanga, eza don na ngai. Papa lokwa azoyoka te. Nabi: a ngai nabuki simi na nga. Père na ngai alimbisanga, mais alimbisanga déjà. Nabuki simi na nga bamoko ba nazwi avion Luanda. Luanda, nabimi kini 2007, nayekuta soki okende mani peuple déjà esalami, basali première générique oyo Bersa bakaki na siba yo. Non, mais ebimi te, mais koza bino faut provoquer deuxième générique nde Cascadeur ayeboye. Alors place soki nako omema sikoyo portugais, so bokoti kaka na Félix Wazekwa officiel, bokomi kaka titre. Mais comment okoyoka cri oyo nabwaka? Naye kobwaka sikoyo na portugais, naye kopesa message na portugais: mama filho tá pergunta mãe tá cozinha que yaya mãe disse feijão, afinal é carne de cão. Eche e menina que te mandou, me mandou toque e senhora que te mandou, me mandou que te mandou, me mandou que te mandou e se mete no meu caminho, me mandou allez toque e vamos toque e vamos. Président teli, mais non, mwana ye na idéologie moko eza ya sika, eza na animateur moko te na Congo déjà bwaki da portugais. Totia yango na crime yango, toprovoke nango deuxième générique. Yango nde ayaki kobima, esali ke nasiba oyo ebimi, esali mpe ke générique wana mpe ebimi. Bersa bwaka so nasiba oyo so na kati ya générique wana, titre yango mais comment so okoti na Félix Wazekwa officiel. Mais cri oyo vraiment evalorisa yo wana ezalaki cri nini? Yango na okende après. Sikoyo ntango tobeti mpe na 2007, toyokota sikoyo 2009, toyoko tosala sikoyo La Chèvre de Mesesegen. La Chèvre de Mesesegen nde ntango toyei kosala bacri. Bercy abwaka mbilio wa mwasi na ngai moko, mbilio ya matie mavinga ya riva babolona kumba junior bongongo kumbama eyenya kumba ye na mokongo e monstre alobi tomemaka ye na mapeko wa chevale ya kijikijo wa nga Bercy. So naboka na bakomboni mpo aza masa na nga. C'est ça. Ti lelo tosokola akompa, tozaka sa rankine. Nga mona tali Bercy na baboki becri na kobwaka na yembaka moko dicherisieli boyoma boyoma e totuna match yango combien combien? 1-0 ebara yango epoli combien? Kutu tokanaki mpo bazwa 3-0. Mutoki ya monstre ekanga ti lelo. So nayebisi yo On reconnaît ça, hein? So nayebisi yo vite nayima na ebetaki, otunani? Score. Kasi otuna ngo nde na lingala. Match yango combien? Très bien, omonaki obwaki cri na nga. Donc nasala bacri oyo esilaka te. Ozomona ke ebimisanga ti lelo, ezobimisanga kaka, etikala historique dans le monde. C'est ça. Ozomona bafani kutu bazolobelanga, ocomprendre, mpo na nsima caméra baza ebele. C'est ça. Sikoyo etikali sikoyo mama na histoire na monde. Sikoyo yo moko sikoyo tala sikoyo bacri ya bongo ekanga bongo ya ndenge ya valeur. Nasalaka bacri oyo esilaka te po président Félix Wazekwa, ntango nasalaka cri wana, nasala yango na kiteke akuni weme bo bwenze bo mukare mefiba bo bwenze mencwi mikiri mama bwenze bo. Président Félix Wazekwa abi te, moni bato mosusu bayoka kiteke te, babolela lokola mokare mefiba bo, babolela bandenge na bango lokola tozobeta match ya 2000 ya CHAN. Tiango ata match yango combien combien? Yango nde sikoyo kina nga nde sikoyo nde nakoyoka président na nga. Et surtout mpe ke président alingaka bêtise te. Très bien, sikoyo ezalaki mpe bêtise te, mais oyebi minoko mosusu. Congolais interprète na ndenge na ye, balusaka balusaka Très makambo. bien, yango sikoyo moki tosalaki yango sikoyo bongo. Président nanga bongo mpe lokola nga na raso président bikambo na baka merci président Cascadeur kotosala boye, merci président. Yango moni mpe match yango combien combien mpe esala ngai. Okopa cri moko boye esilaka te. Sikoyo tala sikoyo degré ntango cri wana sikoyo ebimi bongo, toyei kobeta sikoyo mémoire ya Nzambe. Na mémoire ya Nzambe, Bercy aye lisusu na mbangu, ozala na mbangu eye bato bazokima bambangu na te ki oyo nde tokoprépare yango. Bercy a créé zala na mbangu 2-0 toujours, bato bakimi, bato bakimi mbangu. Sikoyo nde naza boye, nakosala ndeni? So moto akimi mbangu, soki olandi ye, osala nini? Okanga ye. Alinga mpe nasali siko sera mpe bakuluni ebandi sika. Eyinda kaka toke aleka ngai beta ye mama te guruma eyindaka mabe wana likelele like soma nini bayaya like totumba likelele. Bazozonga ezongisa. Bato baganga babi non, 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 place ebimisanga lisusu babi non ti lelo non. Yango moni esalanga nkombo Cascadeur. Cascadeur. Nazoyoka lito ya mokonzi, président Félix Wazekwa. Parce que yango mpe esalaki ke lelo oyo abi te mwana arumeli trop, asali mpe trop, na valoriser sikoyo, napesi baposte, batitre na ye oyo esengeli na ye. C'est ça, mpo expérience ekotaka. Lelo moni ngai naza chef ya discipline, nazali banomi nga chef ya discipline, banomi nga chef ya répétition. Ozomona, donc mpo parce que bamoni ke narume na mosala wana. Mais c'est rare, hein? Un animateur aza chef ya répétition, ezalaka vraiment te, hein? Te, azala te. Ndeni soki touti na chef d'orchestre, ezalaki Eclipse Mosole Mososo. Te, badésigne ke motu moko azalaki animateur, batie chef ya répétition. Oh, mais ce animateur aza artiste na bacarte na biso ya culture, bakomaka chanteur, animateur. Donc veut dire tozosala art na kati, veut dire narume na mosala. Moto ambunda mpe akokoma chef ya répétition, guitariste mpe akokoma chef ya répétition, akokoma discipline, akokoma mpe chef d'orchestre. Ozo comprendre? Donc po parce que orumeli na mosala na bakotalaka ndenge arumeli, akoyeba ndenge nini akoki kodirige masolo. Nakoyebaka donc heure oyo nini abeyesinga rep fe banda, nayebaka heure oyo baministère bakozala libanda te, mpo naza na discipline wana, nazwa yango déjà. Nakoyebaka heure oyo baministère nde bazali bokobunda te, nakoyebaka non, faut ya na teni boye boye boye, tout ça. Lokola naza na expérience wana, yango moni bapesi nga charge. Ça fait déjà 2 semaines naza déjà. Merci mpona président nanga Félix Wazekwa. Babi toute autorité vient de Dieu. Ntango alali, araisonne, araisonne, non, Cascadeur asoli kutu nanga te, réunion kaka boye, Cascadeur banda lelo na nommé, akomi chef ya répétition. Surpris? Oui. Osutuki e banomi? Abenga biso kaka réunion kaka, toyi na palin. Biso tolobaka mensonge te, qu'il sera pays vie po toza na orchestre moko boye ya président Félix Wazekwa. Aza mayele makasi, alingaka te tozala bato ya lokuta. So olobi vérité, ebikisa mba moko. Yo ndenge oza boye, okomi chef ya répétition mpo ina na mposa kopesa bato ebele baposte te, zwa na deux poste, chef so ya discipline. Ozomona, mama mpe naokumbela mosala nanga mpe très bien. Bayaya mpe bazolinga nga, bamona nga naza na haine na bango te, naokumbela bango, respecte kaka mosala nga nayaki mpo na président Félix. Et maintenant, c'était fait comment ntango okomi sikoyo mokonzi ya Eclipse Mososo, ozalaki pendant beaucoup des années chef d'orchestre, mais lelo oyo okomi mokonzi na ye? Et puis il y avait une cause oyo esalaki balongola ye, parce que atravaille mpe trop. Bon, omoni, kolongola eza autre dire ke aza nira na orchestre. Avant Eclipse Soleil Mososo azala chef, bajos dina bazalaka bachef. Ozomona, edérangeaka te. Eza pouvoir nde esinga mpe naza boye na kolonga orchestre te. Mais soki na gafi na kichef na nga, baza na droit mpe babukanga mpe pe te. Ocomprendre? Mpona batya moto mosusu, ndenge ezala kaka président de la République aosala mosala na ye, misusu bakolinga ye, misusu bakolinga ye te. Mais soki misala na ye ezomonana, omoniki akozala toujours en place. Nde mona badéputé, ntango batie yo wana, yo ozolalaka na assemblée, soki batali ke yo ozolala trop, ozoda na age ya kolemba, bakozala oyo aza jeune, batia ye wana mpo mosala marché. Soki mpo ozoyiba, bakosani, bakolongola. Donc Eclipse Mosusu agafaki, akoli, yango balongoli ye. Ngai donc nde naza boye, akoli te, aza na trop jeune. Lokola nde naza animateur, nabengaki mpe Eclipse mpe chef. Aza mpe na droit babenganga chef ndenge babengaka mpe Jos Diena, eza normal. Babengi yo chef? Bon, pourquoi pas? Pour parce que babengi yo. Oh, mais pourquoi pas? Eza poste na nga. Wana zo bapa, il faut abenga yo. Est-ce que esa bengi yo pe? Mais nalobi na yo, pourquoi pas? Toza na barancune te. Biso Cultura Pays Vie, tozalaka na rancune te, biso na biso. Tozalaka na rancune te. Tovandi boye, toswana, tosepelaka na pouvoir ya moninga, tobetaka maboko ndenge président Félix Wazekwa atinda biso, alakisa biso baatake baartiste na ye ndenge tokoki kose comporter. Oza comprendre? Eloko ekoti koleka mosala eza te. Ntango bapesanga poste, aza na droit. So nabiki ya baministère to bokota na kati, ye mpe aza na droit ya kokota na miti. Soki kutu aza sénateur, sénateur à vie, babenge sénateur. Sénateur à vie. C'est ça. Otango oza na poste boye ya monene, olongo. Raïs. Ya aza sénateur ya vie. Ozomonaki aza nde kaka toujours na coaching. Ozomona, aza na droit mpe arespecte poste na nga. Jamais nakolobake bokota o te, nga nazalaki chef d'orchestre, nde naza boye, nakoki okota te. Non, aza na discipline wana te. Ndenge akutaki yango, ndenge mpe nga mpe nazwi, donc ndenge mpe ezalaka kaka. Donc veut dire mingimingi ya koloba trop eza kutu te na poste wana. Eza déjà mosala oyo biso déjà tomesana. Donc na miti oyo, eloko ekota oleka mosala eza te. Biso tozopréparé déjà générique na biso, biso ya sika, Mabele Manzombo. Mabele Manzombo. Très bien. Et très bientôt. Yango nde na le 24 awa. Il y a aussi un voyage que vous préparez aussi. Biso toza Cultura Pays Vie, tolobelaka bavoyage te. Soki omoni Olympe de Paris ebetama, ebetama 2-0 toujours. Voilà, 2-0. Donc toza awa, bafani bazodérange kaka na tondi na nsima caméra. Donc ya kosakana te. Talaka na osala suna journaliste monene. Ah, je suis na bafani na bayebeke na osala émission. Accompagné Chico Sefu Mumba. Toujours. Alors, omoni ndenge na osala émission boye, ba Charlotte Sunda na Paris bazosepela. Bamonaka oui Cascadeur. Boss Jiri Mukuba na Londres osepela. Très bien, ba Fiston Balabos toujours, ba Trésor Nzaro, ba Rios Bolangi Mpala bazosepela, ba Christelle Pala bazosepela. Donc bolobela nous voyage te. Tolobelaka bavoyage te, oyo Cultura Pays Vie et voyagea tona guitariste na biso moyo Mascot Vakala, bapasseport netonda. Tovoyage na bandenge nyonso, tout baorchestre oyo nyonso to esalami lelo lelo bazovoyage, tout ça, tout ça. Cultura déjà Pays Vie et voyagea trop. Soki déjà lelo yo non oza boye, okomi ministre, okotisa Cultura, oza so na soma voyage te. Bato nde bando opesa bacomplexe, ndenge bato biso baloba nanga: longwa Cultura, kende na yo pa Goga, okovoyage. Longwa Cultura, kende na yo pa motu boye. Longwa, kende na pa Fally pa, parce que baza badémon, bazolinga babi biso misala. Yango omonaka bato ebele bazalaka akoti orchestre, akoti orchestre, akoti orchestre, bamemi olobi na mikili, atimi na poto. Mpo nini? Aza na complexe. Patience eza te, parce que alandaki bafani oyo bayaka na bafacebook, bakumisi kumisi kumisi. Oyo lere osala gaffe, bango kaka bapesa so mokongo, bango mpe so bafingo lisusu. Parce que biso lokola toyeba biloko wana déjà na moral ya président Félix Wazekwa, donc toza na liyaka, tozala na complexe moko te oyo ya poto, oyo ya nini. Déjà na voyage, orchestre oyo evoyage, etondisa mambo tout tant nde sinto toza noboye oyo tuna mo bavoyage. Biso tovoyage mercredi. Mercredi toza na Air Ethiopia, bamona biso na Air Ethiopia ou avion. So bamoni biso te, bolobaka Cultura Pays Vie lokuta. Omona orchestre monene ezalaka na complexe te. Donc tolinga totravaille, okotisi mpena esprit, bamoni mpeke wi moto mpena batravaille. So bamemi bango na bamboka boye, baza na complexe nango te. Yo travaille, toyeka na orchestre moko boye, tout ça, bamemi yo bamikili, ayelobi wana yo wana okimi no na poto, okomi no moto ya banzonzing, okomi no moto ya moribond, okomi no moto ya bavideo bafilmaka yo mutakala, okomi no motu moko bepwani. Nga naza artiste ya solo bien, jamais omona nga na bapoto wana o Cascadeur akimaki na poto. Omona na complexe te na vada na orchestre monene oyo eza na hôpital. Ocomprendre, omona bamassage mosusu balobaka oyo eza na hôpital, eza na makambo oyo so nazaka lelo na minute oyo, ata père nanga kwei na minute oyo, président otombola ye. Ata mwana nanga abeli na minute oyo, nakoya nazwi bon batraite. Ata mwasi nanga na minute oyo abeli, nakoya nazwi bon batraite ye. Omona orchestre oyo naza nango eza orchestre ya valeur, bajipe lokombo bayebi. Mais Cascadeur, est ce que lelo oyo tokoloba ke soki oza front na ngai, okolobaki succès oyo Félix Wazekwa azalaki nango bapériode oyo bacri wana ya kala, est ce que eza même succès oyo aza nango lelo? Eza même succès kutu ya makasi, po seri wana toyebi na ba nzanzanzanza nzanzanzanza malema. Mbwa sikoyo nga sikoyo yo solo babongo ta mosusu mena mandefu te, nakosi? Non. Est ce que Rebo azalaka? Azalaka te. Sikoyo lelo oyoki te, est ce que style afro na Congo ezalaka? Yango moniki ya monde edéveloppaka mabe. Bato mpe ebele balobi ke il fallait Wazekwa aprofite na batemps wana nde abeta Stade de Martyr. Aprofitaka batemps wana te, atiki succès eleka sikoyo. C'est ça, wana eza maloba no te, eza maloba ya bacomplexe oyo ya bafani oyo bayebi te. Lelo nde toza boye, ntango ozolobaka ya basérie wana, fallait président Félix Wazekwa apréparé abeta Stade de Martyr, eza na sens te. Tobeta stade te, tobetaki te. Tobetaki. Alors moto faut zela temps na yo, temps na yo nde faut zela. Mais est ce que rendement ya stade wana bozalaki convaincu na yango? Toza convaincu makasi. Tala lelo na kota na Félix Wazekwa Stade de Martyr, Félix Wazekwa officiel Stade de Martyr, otala bato bazosepela na image, bato bazosepela na choré, bato bazosepela na son, bato bazosepela na eyembeli, bato bazosepela na musique. Epesi musique ya Congo valeur. Bamoni mpeke oui, orchestre oyo eza orchestre ya kosakana te. Mais est ce que vraiment bato bazelaka eloko wana ozoba na Stade de Martyr to bazelaka nde plein? Oh, mais bato oyo bazozela plein, nga naza musicien, naye na Stade de Martyr, natemi na ngai botondi na sisi na kei no faut beta musique. Bongo biso tosalaki plein te, eza na sipiki oyo bato mosusu bayebaka te. Omoni, omoni na francophonie, ozalaki na francophonie, omonaki bato bayaki, pelouse wana nyonso to ezalaki na bato? Te. Très bien, bato wana to bazalaki na bakiti, bato babeta nde bazalaki na pembeni ya pelouse, na kati ya pelouse. So biso sikoyo pelouse ezalaki déjà plein, oza reprendre, ozwi partie ya base wana nyonso to bato bazalaki, bato bakota na Félix Wazekwa officiel, botia kaka Félix Wazekwa officiel Stade de Martyr, omona. Soki so tolongoli bato wana nyonso to na pelouse, tomatisi bango sikoyo na bakiti, ezala plein te. Mais sikoyo bamission babetaki avant Félix wana, bazalaki na pelouse na gradin, sikoyo bino bogangelaka pelouse ya Yango nalobi, nalobi na yo boye. Mpo obeta Stade de Martyr, faut ozala na gaz. Le roi président Félix Wazekwa abeta Stade de Martyr, mboka etout mboka oyo lokola Congo nation, batikeli ye Stade de Martyr mpo ayebiki aza monene. Mpe tobeta yango, nombre ya bato bakota wana, moto akokonta yango aza te. Oyo ndokota yango 1, 2, 3, 4, 5, okoka te. Soki tembe, Félix Wazekwa. Na nyonso kutu bakonta ba 80 000 sikoyo. Nalobi na yo, 80 000 wana oloba wana, ça va, etondi 80 000. 80 000 wana ezali, est ce que eza na oyo na pelise wana omeki? Ata moso estime vraiment, bato bakotaki bakotaka combien soki estime? Te, nakokonta yango te. Ti lelo eza na baoyo bakotaki, eza nakokonta yango te. Kopa biso na konta yango, nakokóma liboma. Yo moko tiaka Félix Wazekwa officiel, jamais bazwa bato na caméra babakisa baloko te. Un ntina lokola ndesi bayesaka nani, mosali na Nzambe oyo ese atanga baétoile na likolo, nombre ya bana oyo bakopesa ye, atala amoni nombre ya étoile, so akote 1 ake ntina de akoka te. Atangaka 1 wana mpe bapesaka ye mwana ye. Ndenge epesa Stade de Martyr na biso, otangi 1 wana, okóma na d te. Siko tala siko miziki oyo biso topesa, tala valeur ya stade oyo biso tobeti na producteur. Ntango aobengisa bino na mboka libanda, azomona na valeur na bino. Tala lelo biso tobeti Stade de Martyr, tovandi na palais, tobimisi TikTok, tobeti na maestro Fabregas, TikTok esimbi. Tobeti mama générique oyo eza ke na miso ya biso 2023. Bimisa générique oyo eza lokola ya TikTok, yo moko omona. Taka générique ekoti na rumba eza te. Alors sikoyo yo moko omona sikoyo ke non, ndenge eza wana, biso tozalaka concurrent na motu te. Tosala nde mosala na biso mpona kosepesa bacongolais oyo baza na pays libanda. Tala, totekaki babillet ntina bastreaming. Ozomona tozobeta concert, ntina bato basombi babillet na bamboka libanda 5 $, baotala biso en direct. Ozo comprendre? Lelo Stade de Martyr na biso, ntango tobetaki, bato basali biso bavideo ya ba 14 heures, basali biso bavideo ya ba 6 heures, mpo ennemi ya congolais aza ye moko congolais. Comprendre? Omona journaliste lokola yo, elosala mosala na yo, mais yo ozoya mpona ofinga baartiste mosusu. Yo ozoya ntango bato baza nanu te na filme mpona seka kaka. Yo namona bajournaliste ya bongo, soki omoni ministère moko boye okumisa nga na bandenge ya bongo, na oboya mpe, mpo lobi yo mpe oseka nga na memo mpo na poto mpe te, mpo lobi yo mpe obalukela ngai okoma lokola ngam nasala Fally, ngam nasala président Félix Wazekwa, ngam nasala président Ferre Gola, ngam nasala président Kofi, ngam nasala maestro Fabregas, ngam nasala. Mais il paraît bongo te. Complexe wana, faut balongola yango, s'il vous plaît, pardon, na kati somalaka te. Faut balongola yango, batala Stade de Martyr na biso nde bato bazotala toujours. Okomonake bato bazofélicité. Lelo polémique oyo ezalaki pia piaka, lelo eza lisusu na Stade de Martyr, eza lisusu te, mpo batali sikoyo mosala, batali video sikoyo ya solo ebimi, bafandi kimia, batali e so otie ya bato mosusu, omonaki ya bobeti na bino. Nga aza ministère, nakofinga bango te. Otie mpe ya biso, otali oma bayaki ya wi, totomolaka bendela Congo. Donc bambo wana kolobaka o plein o piaka. Nde nayokaki bapolémique mo bapériode wana kino Félix Wazekwa azodiembela Fally Ipupa, aluki rando na Ferre Gola. Mais oza mpe d'accord nanga ke à partir ya makambo ya stade wana, président Félix Wazekwa na Ferre Gola ekotaki mwa guerre mo oye? Te, soki olobi ekotaki guerre, eza lokuta, eza nde na beteli. Mais lokola Wazekwa asalaki concert ya Eza na bajournaliste. Ferre patrikaki. Oyo maestro Fabregas abenga bango bachronifoiti, bazali journaliste moko ya semba, aza sans complexe, ayebi ntina ya mosala na ye te. Nde moto bakoya na babiloko wana na bafani oyo bazalaka na bafacebook, aza ta na 10 page, ye aza kaka mpona taka moto asala page ya mafinga. Sikoyo tala. 100% polémique. 100% polémique. Sikoyo akotombola baministère ya Congo ndenge nini? Seke akokoma kaka eloko moko ya buzoba, akotina bato kende oloba eloko moko mpe ya buzoba. Sikoyo tala sikoyo degré ozwi vie na biso Fally Ipupa, aosala fierté ya Congo. Zwa vie na biso Ferre Gola, basala bafierté ya Congo. Zwa Héritier Watanabe, zwa bamaestro Fabregas, zwa baministère nyonso tu oyo bazali, babina file, bato tu oyo bazali na Congo, bahéritier Wata, Goga, basala fierté. Ometenga lisana baministère culturel, ministère orchestre monene, naotanga bakombo na bango sans complexe. Comprendre? Donc bake tokobima na basima na bango te. Tobima déjà dans les neya, donc et pas président Félix Wazekwa abima pa leader moko te. Ocomprendre? Tosala mpe makambo na biso mpona kotombola bendela Congo. Bango wana tu wana, bade leader wana otangi wana, Fally Ipupa, Ferre Gola, baza sans rancune na président Félix Wazekwa. Donc mananga na TV navandi benanga efinga Ferre Gola, rien. So bafani so baofinga biso, baatya nkombo ya Ferre Gola, alingana ya na TV na finga ye. Non, zoni bango baye na président Félix Wazekwa, basola na bango bien. Ozwi vie na biso Fally mpe basolaka bien. Tala kuta atoko osala émission mo babi. Talaka moto abeta barumba danger, mais abi non, nde naza boye, nasengaka ave na nga Félix Wazekwa asalelanga rumba moko beloko wana esi ba bonne nuit chéri, mon bébé, olala bien. Asalanga barumba moko boye, babongo apesa ngai. Pourquoi pas? Yebi ke toza na icône moko boye na Congo, aza mama na parolier, aza na aza artiste, artiste asalaka bamaloba moi. Lelo soki ozokaka, okoti na Félix Wazekwa officiel, okomoyoka banzembo na biso nde omona payeke na vino na ndako echange na vino wana. Bana na ota moso okendaki église, oyoki kutu bien toyi na ndako, mopanzi na bana oyoka bamama te ya président, okomonaka echange. Moto ayemba ba lelo peuple ezokimisama, ekosala nini? Mais président Félix Wazekwa ayemba ba peuple azosenga nini? Kudia, kunwa, kuvwata, bana batangaka mpe bazwaka soin soki babeli. Président na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fatshi Béton, comprendre bato bazoganga lelo na monde, Fatshi be Béton ayokaki daya nde président Félix Wazekwa alobaki yango. Moni asali gratuité, gratuité. Omonaka bana bakomotanga ya ofele na Kongo. Banda biso tobotama, tomona yango te. Omona donc toujours Guy Richard Malongo, napesi yo mbote, vote mpo na ye. Donc ozomonaka bato bazobelela, donc veut dire omonaka bana bakomotanga ofele. Lelo so oboti mwana na yo, ataki na baécole privée na bagénération ya biso, aotanga ofele. Ozomona teke eza grâce ya président Félix Wazekwa, ye nde molobeli ya mboka oyo koleka na badéputé mosusu. Peuple azosenga nini? Kudia, kunwa, kuvwata, bana batangaka mpe bazwaka soin soki babeli. Lelo mpe azwi lisusu, atie lisusu maternité. Bato ebele babulango kaka eza badéputé. Badéputé nde baye kozwa maloba ya président Félix Wazekwa. Yango monake gouvernement oyo ezoya na gouvernement oyo ezali, bosala erreur te na président Félix Wazekwa. Aza icône na mboka, faut koaider ye, faut koaider ye po parce que dictionnaire vivant. Azoloba maloba oyo yango bozwaka, bookita na baparlement, boolobelaka. Soki ye mo moto azoloba bongo, bopesi ye nini? Bolobeli ye nini? Mpo lelo maternité soki okomi ofele, eza grâce à Félix Wazekwa. Kudia, kunwa, kuvwata, bana batangaka mpe bazwaka soin soki babeli. Alors tala degré mwasi na liboso ake ebota, abota na hôpital ya ofele, mpe eza bambeto ya bien, mpe osati mpe bakisi ya bien, mpe osati ke balati mwana abotami machombe, bakoti ye na bacouveuse moko ya propre, grâce à ya président Félix Wazekwa. Alors mboka na biso faut kosunga bato ya bongo. Alors bato baza bacontre ya Congo, baza ba benemi ya Congo, bango nini bayaka babundisa baministère bongo mpo na Congo ezonga toujours nsima. Tovandaki lelo na makambo le président Félix Wazekwa abeti Olympia de Paris, ocomprendre? Omonaki ntango tosisi moko bakombata baye kokota na makambo wana, baréclame, baréclame, fa baréclame bongo. Miso baye kotalaka bamusicien bayaka na poto, babalaka bana na biso, babotisaka bango na ndenge ya mabe te, na bandenge ya bien, banini tout ça te. Tofo tokela bango jaloux. Misusu bakoya na bakini awa, balingi basi ya bato. Ntango basonga na poto kuna, bakabani na mwasi na ye, akomi kombata. Baya kotalaki komba na biso oyo eza na bozoba. Fa toza na combat vers bapoliticien, biso toza na combat vers baartiste oyo bapesa message mpona mboka ekende liboso. Soki oza vrai combattant, oya osoutenir artiste, omati na podium ya artiste, opesi message na omoi te, eleka direct. Mais bango basalaka bango te, mpo na baministère mosusu bakomaki bajaloux, bakenda poto, babetaka susu te, baza su na baimparte te, bakomi bacombattant, balingi bamusike eya te. Lelo omoni, félicitation na ve na biso Fally Ipupa. Aigle. Ocomprendre? Ouais, félicitation na ye. Taka moto aloba bongo, animateur international de président Félix Wazekwa, batrésor bakala bozoyoka, banik Sheta bozoyoka, ba Olivier Akiala bozoyoka, section ndule, barobin Zao bozoyoka, professeur Taylor Lubanga. Ozomona bato tu baza na section ndule wana, na bagare centrale. Ozomona lokola ndesi bafull boss bazoyoka. Ozomona bato lokola ndesi ba Hitler bazoyoka. Ozomona bato lokola ndesi baye dindinga bazoyoka. Ozomona marke na kosisa bakombo nyonso te, osanti ke bavaleur, bato bazopesa baartiste bango valeur. Ozwa baparfum de femme, parfum de femme. Ozomona motu moko agardaka bamusicien moral na baorchestre oyo bazali, alingola bango complexe. Sikoyo lelo, tala lelo ake abeti arena na ye liboso, mona baennemi bacongolais baye batumbi gare centrale. Mais bafrançais babino aobeta kaka, abeti po bamonake bosala marketing moko dans le néant. Na bino boya koboma ntina podium na ye, bopesi message na gouvernement. C'est ça, message na ye. Lelo déjà bayebi yango, yomoni makambo wana esili. Baoyo batikali, batikali ya buzoba. Sikoyo tala, sikoyo lelo aye abeti susu arena lisusu, omoni ke population ebeti bien. Peuple, gouvernement français mpe batelemi, Union européenne mobimba. Osali buzoba, bakanga wa to na papier, bayebi oza étranger, bazongisa mpo ozobunda na buzoba. Abeti, eleki bien. Ake susu na Londres, abeti susu. Ovo Arena. Alors pourquoi nga arteke artiste nde navandi boye, nakumisa ye te? Lelo biso mpe lelo tozomata, siko ekomaki ranking ntina bapays Afrique. Ok, ebeta boye, bakombata babimi kuna. Bobeta te, congolais. Bobeta te, ozo comprendre? Culture na biso ezonga nsima te. Bana na oyo bavoyageaka, babiso nanga mpe na bafamille na nga, to nazo voyage na orchestre Cultura Pays Vie, naobeta bandule na nga, ocomprendre? Est ce que bato baza na nsima na nga na babureau na nga baovivre te? Ntango yo ozofreiner président biso Félix Wazekwa, est ce que oyebi ke combien de minime oyo ozoboma ya bafamille ya bato? Tala sikoyo lelo bavia nde bazosala makambo wana. Yebi combien de famille mpe ovivre na nsima na bango? Azomema na bajournaliste nde toza no boye. Président Félix Wazekwa amemi yo na voyage, yebi combien baovivre na nsima na yo? Bandeko na nga baza na nsima na nga. Alors sikoyo tala, soki binemi ya bongo ezosila te, il fallait bafani misusu bakumisa bango lokola baza binemi. Bacongolais bazosala nini? Bazoyaka na bozoba. Badiaboliser. Alors sikoyo bongo, sikoyo ata yo moko. Alors, Cascadeur, tout changer dans moi chapitre parce que on fait déjà signe que nous avons cité déjà dans cette émission par rapport à Félix Wazekwa, ba Koffi Olomide, ba Werrason, ba bango nyonso wana, ba père oyo respectera vraiment, basali mingi na mboka na biso. Mais personne ne peut ignorer aujourd'hui qu'il y a une génération oyo qui na flèche zomata, Fally Ipupa, Ferre Gola. Tant autant la génération Fally Ipupa, Ferre Gola, na ba polémique makambo nyonso, tu te dis quoi? Bon, nga na mona yango eza attaque polémique moko mpa na nga eza basse classe, po parce que non, nayoka na nga te ke Fally mpe batemi mpena bazoloba ke Ferre Gola, nga naleki yo te, asalaka mosala. Bafani nde bayaka bongo, comprendre? Nga mpe namona mpe te ke Ferre Gola telemi aloba ke Fally, nga naleki yo. Bafani kaka nde bayaka. Apart Ferre Gola alobaki, etoleki bango ebele. Ocomprendre? Mais so ntango ye alobi bongo, abwakili mpe Fally. Bon, est ce que ntango ye alobi bongo, alors faut tanga komba moto yango? Parce que nga taki artiste ya mwana président Félix Wazekwa, moto ya mayele, na koloba te mamaki alobi na Fally te. Ozomona yango, moniki etalaka age na nga na sagesse naza nango. Ozomona, nazoyede mpe bajeune ndesi ngai, ndesi yo, tozala na basagesse. Baya na bafacebook te, na banani na bango te, baza bato ya bamanière te, ocomprendre? Soki moto alibongo, motu to yaka boxer ava bunda, alobaka nini? Na obeta ye, batieli adversaire wana. Biso mpe tosalaka bamusique na biso, totiaka adversaire na biso eza bato baza dans l'étranger. Tobona nde mpo musique na biso ekende liboso. Alors bafani nde bayaka na bozoba. So ntango bayaka na bozoba bango lelo, sikoyo soki Fally Ipupa aza na contrat moko boye, esengaki azwa bamisa Congo ata 10, reprendre sikoyo, azwa na courage nde nike ayake aloba na Ferre Gola: "Yaka tozwa yo, tokende na yo"? Omoni ke aza na courage wana te, mpo babureau oyo bayaka, babureau wana baya na mabe. Baministère mosusu mpe baza pembeni na bango, omona aye mpena boye, azofinga patron lokola Fally Ipupa, comprendre? Azofinga ye: "Yo otala boye pd, yo otala boye." Moto aza na bana na ye, ocomprendre? Aza na bafamille na ye, aza na boxer abambo babali awawa. Parce que yo obenge bongo, est ce que yo okangaki photo place yo moni? Mais obosani mpe ke ntango bazalaki na collègue na bino na Cultura Pays Vie, Bercy mwana ye mpe abenga fionton, alataka nini, kola boye na boye. Na orchestre nini? Cultura Pays Vie. Ah, ah te, yango azalaki Ferre Gola, mais ntango oyokaki yango? Loloka yo olobi bongo, yo moko journaliste olobi ntango azalaki pa Ferre Gola. Donc biso na Cultura tovanda bongo te. Ntango mosusu mwana oyo akovanda na ndako oyo avivre bien, ntango alongwe na ndako oyo, bakoti na ndako wana, akuti éducation ndako wana, jamais bozongisa ye na ndako oyo awutaki. Non, comprendre? Wana soki komi so question, yo otuna yango sikoyo Bercy. Nga moyen na répondre na question wana eza te. Nga nazo défendre culture ya Congo na Ferre Gola, na Fally Ipupa, na Héritier Watanabe, na Fabregas maestro, na babina, bango nyonso tu culture mpe ntango naloba be na monoko atake chef ya discipline ya orchestre mobima na Congo. Naza chef ya répétition ya orchestre ya Congo, fona na langage ya bien na TV. Mais Cascadeur, na langage ya mabe te, mpona ezongisa sur musique na biso nsima oyo déjà ekomi na vitesse. C'est ça. Mais Cascadeur, babaka que parmi les champions, il y a toujours un champion. Donc atozwi ba les premiers nyonso, baécole nyonso osangisi, opesi bango examen esika moko, les premiers obima kaka. C'est ça. Sikoyo na génération wana, mpona épargnaki déjà bavie ya kala. Na génération wana nyonso, soki yo olobi kino oprogramme bango le premier, le deuxième, le troisième, osango ndeni? Te, nga musique ezala na génération te. Bao balobaka génération wana oyo bakufi. To ba cinquième génération quand même. Cinquième génération eza te. Oh, yo boya yango. Naboya yango parce que soki ezali, ve na biso Werrason fa kufa, ve na biso Koffi Olomide fa kufa, mpo na kati ya orchestre na ye aza na bajeune ya biso. Yango na sagesse na orchestre ya président Félix Wazekwa, aza bajeune ya biso. So cinquième génération, yo otanga banani? Ocomprendre? Ozomona sikoyo bato balongola susu complexe na mitu na bango. Ozocomprendre? Eza buzoba, po musique esilaka te. Ocomprendre? Musique eza bato babimi quand même na génération wana. Non, génération eza te. Baleader. Betane musique. Na carrière, na carrière. Lelo bamusicien mosusu oyo bakumisa bango ke génération lelo eza ye mosusu, bango mosusu bakumisa ke oyo génération na ye asili. Bon, génération bamisusu balo bango basili po ali oyo butu boye asili, oyo butu boye asili, mais azosala nde sibi na file, azosala mosala na ye. Ocomprendre? Maestro Fabregas azosala mosala na ye. Dani moko oyo maestro asili, Fabregas asili, asila ndeni motu aza azosala mosala na ye. Mais lelo bato tu baobina kino liwanga na kolanda yo ye, kino liwanga notonga na singa. Lelo bato bazobina na Cultura Pays Vie. Ocomprendre? E mama akoloba eloko te. Yo sikoyo, yo otanga génération ndeni na 2 0 toujours ali loketo. Sikoyo omoni bamaître Douglas bazali 2 0 toujours. Voilà, balobi baza mystique. Ah, wana azoyebisanga ke mercredi aoki etika biso na voyage. Ozomona ke Cultura Pays Vie tolobaka te. Nga na bato nakotielo bamessage a baopesanga complexe ya avion ndenge biso tomata baavion. Siko mercredi oyo tozwa deux avion. Air Ethiopia. Tozwi no Air Ethiopia na ofilme na otindela na WhatsApp na aéroport. Wi, tokiti bien, tozwi so avion mosusu, toki ntina bamalawi. Eza bamisa mosusu mpe tokoloba te babeta bamalawi te, tokoloba te ke biso nde tobeti bamalawi. Bango mpe bakoya mpe kobetela bamalawi. Ocomprendre? Alors, Cascadeur, na dans le monde. Question ka ya suka, toboucle na biso parce que wasalanga signe. Fally Ipupa amemaki bamusicien kandu toloba na bajournaliste na poto, mais à l'heure actuelle eyebima lokola bakomi oyokisa Fally Ipupa soni. Bachroniqueuse na bachroniqueur oyo amemaki na poto bakomi koswala na bango na bango, bakoswana bango na bango. Donc babosani quand même objectif na bango akendaki yango poto, promotion. Bakosala lisusu te, bamoswana bango na bango. Qu'est-ce que tu peux dire par rapport à moto asali bango grâce wana, amemi bango na poto, bokomi kuna, bokontinue makambo oyo na kini bondo osala yango kuna na poto, bokontinue soki kosala yango? Et puis maloba mpe mosusu mpona ochite mbala moko par rapport ya badate oyo Ferre Gola azotia baconcert. Fally Ipupa le 25 novembre, ye mpe le 25 novembre na nini, na Côte d'Ivoire. Fally Ipupa le 8 koto oyo, ye mpe le 8 koto oyo. Pourquoi baconcurrence banini wana? Eza kaka concurrence ya musique to baoluka kaka baguerre oyo mo ozoloba wana eza na esika te? Soki tokei nanu na image oyo olobi ya ve na biso Fally Ipupa, apesi esu mbote, azoaider population. Azwi journaliste amemi ye, azwi moto ya théâtre amemi ye, azwi petit na biso Fally. Petit Fally. Mbandaka ye na bwato, ye moko azoba na ye na bwato, mais amatisi avion, amemi ye. Oyebiki azocontribue mwana lelo tamisa kobenga mpe ndeko na bango, papa bango atindeli ye mwa 100 dollar, mwa 200 dollar, mwa 500 dollar, aide bango mpe na palin. Nzambe balie mpe babiki Nzambe merci. Eza grâce à nani? Ya Fally mpo papa moto abongaka toujours na nsima ya moto. Ozo comprendre? Alors soki yo tala sikoyo degré bato wana, ntango baza mikolo, baza baresponsable, babota, baza na babana na bango, bakola, azwi amemi wana pays étranger mpona mosala oyo ta mosusu yo osalaki. Okomi kuna boye, ye te moto abotaki bango. Ocomprendre? Lere bakomi koswana, acomprendre yo kasi ya kosepela nango, akoteya bango mpe kaka. Ocomprendre? Bango mpe bayebaki nini okosala. Jamais ye akosalaki atina bino boswana mpo nga nazwa gaz te. Ye eyebana déjà, bango bazala te. Ocomprendre? Bango te bayembaki chéri fini kanga liputa mama. Moto ayokanaka na art na ye, ayokanaka te ke yo yo ofingi moto mpo Fally mpo bayokana. Non, amemi bango na take aide bino. Amonake nanga capacité nakomema ata 100 personnes na poto, nakomema so nani na famille nanga, ata mosusu basili. Yo yaka tokende, yo yaka tokende. Nde bino bokomi kuna, yo ozwa sens ya responsabilité na yo, oyo aide famille na yo, oyebi yo mpe oyo ndomema mpe bato mosusu mpe na bapoto wana, oyo otambwisa bango mpe dans le monde. Ocomprendre? Yo bokomoswana bino na bino, etali ye te. Ye aza wana mpona conseil, mais conseil ne eluka eyeba na boye te. Eza bato wana bango baza na baéducation na bango oyo baza nango te. Ocomprendre? Baza na baéducation wana te. Nga na conseille bango kaka boza na baéducation wana, kozwa te ke idée ya kofinga osala ya masumu. Mais bachoix mpe ya bato wana, yo monaki yango ndeni? Bamanike, bajael show. Choix na bango na ndeni? Nde Fally aponaki bango, bakei, babiki, bafingaka, mais barécompense bango. Non, bango eza Fally mpo bato so bamemi mpona na kofinga te. Aotalaki Babia Ndongo, mwana na ye abota mpe so Babia ve na nga. Babia akufa na miso na nga na Lwanda, na immeuble, akoya na Kakekero wana, immeuble wana. Sikoyo atika mwana ye mpe na Angola, na Angola akola, akoma koyemba. Lelo soki mwana ya collègue na nga na ide amemi mama na ye na Poto, eza mpona kofinga te. Eza kaka soki question ye eza ndenge na ye moko, ta mosusu alingi afinga, ocomprendre, etali ye te. Yawa atindaki afinga mpo nga nayoka na nga Fally. Non, bato wana bayaki wana, bayaki mpona Maneke te, bayaki mpona Fally Ipupa. Jamais baolika na TV nga natala Maneke na Arena, azoya akotana bato, bajournaliste basala émission, aoleka ne lokola moto nyonso tu. Namoni epeke, mais soki so Fally aleki bongo, bakanga. Mais bato tu baya, baloba kaka aigle, aigle, aigle. Sikomona complexe congolais aza nango, eza mpona Maneke ete akosala lelo alongwe. Bakisi nzoka balongwe na bango, ye aza ne kaka kisi nzoka nde aza na alongwa combien fois na baorchestre. Comprendre, apesi ye mbote place azali mpo azwa conscience. Comprendre, est ce que eza ye nde atombolaka baorchestre na? Non. Donc soki biso mpe tozwi mpe na culture, nde atombola culture? Non. Lelo toomata avion, tofingi nani yango? Reprendre. Mais mercredi oyo, yaka na aéroport, omona biso wu tomati po caméra na bino boza mpona koyede. Tozala wana. Na mabe, yaka wana, biso toza déjà wana. Tomata na vol ya soir, omona tomati, tokei. Lelo tolingi tolongola biloko wana na musique na biso ya Congo. Ezalaka omona orchestre boye ezovoyage, moto biso oza na relation na baambassade, omona yo ministère komo obenga na ambassade wana, allo, kosala boye te. Ambassadeur ange mosu akolongwa, akoyebake na nga na droit mpe na baministère mpe visa ekozwa mpe na yo moko nzwa bongo te. Ouais, 2 0 toujours Nibo Star. Ouais, donc sikoyo yo moko sikoyo otala sikoyo degré ndenge olobi na question na yo, ba Fally Ipupa abeti le 25, Ferre Gola abeti le 25. Le 25 kuna. Marquez, naza ministère ya nation, naza porte parole na bango te, mais naza na don nasiki mpo baza baministère Congo. Eza bango te, eza baproducteur. So producteur ya bino ke le 25 obeta na Côte d'Ivoire, est ce que Côte d'Ivoire eza Paris? Eza mpona otiaka guerre te. Eza guerre te, eza bafani nde baya na baguerre wana. Nga sele mwana mayele, mwana président Félix Wazekwa, baJP Lukombo bayebi, Bazeka Luzeka prêtre bayebi. Donc naza na temps na répondre mabe moko te. Lelo soki Fally mpo babeta le 25 na Arena, bayebisi Cultura Pays Vie ekobeta na Belgique le 25. Ouais, mon meilleur ami, masa na nga moko, donc ya danger wana azolekala, donc danger epesi ye mbote mpasi azali. Alors sikoyo yo moko sikoyo otala sikoyo degré. Ngai sikoyo atake cascadeur, nalobaki ya producteur tika nabeta na Belgique te mpo Fally mpo babeta na Arena ya Paris. Non, eza baproducteur mpo na Côte d'Ivoire ande. Question otuni, est ce que eza Paris? Ya Paris te. Bafani nyonso bafutaka ebie bakende na Paris, eza bango te, eza bafani oyo baza na bacongolais par-ci par là, batika bacomplexe wana. Ataki animateur international, président Félix Wazekwa, mwana mayele, chef. Donc napesi bino mbote place bozali, bolongola bacomplexe wana, soutenir Fally pour pas soutenir qu'il sera pays vie, soutenir toujours, c'est Congo qui gagne. Ok. Voilà, maloba suka et puis ba dédicace na yo, numéro na yo pour ba déranger nga. Bon, numéro na nga, bato tout basepe na émission oyo. Eza sagesse vini vini émission, hein. C'est ça. Bato tout baza par-ci par-là. Eza plus 243 90 39 40 580, plus 243 90 39 40 580. So obengi nga na WhatsApp, obengi nga na appel normal mpe okozwa ngai, okopesa bafélicitation na yo, olingi otya bacadeau na yo ndenge nakomi chef. Omoni lelo président de la République akoma mpena chef, bayelaka bacadeau te na bachinois. Lisinga mpe nde naza boye, nakomi chef ya discipline, chef ya répétition. Ba Hervé Luzolo bayebi makambo oyo, bagaeli Wazekwa bayebi, ocomprendre. Napesi ye mbote mpesa aza Gaeli Wazekwa. Ozomona ke bayebi makambo oyo, donc bango bakoya na bacadeau mpa cascadeur mpo parce que bamona bayeke bachef babima na baorchestre, baloba na boye te. Ocomprendre, bayaka kaka omoni biso otala boye, mais nasali eloko oyo eza ke culture. Lelo na so nazongisa bango so nsima, lelo peuple congolais bazwi gratuité ya maternité, bazwi gratuité ya école, eza grâce ya Félix Wazekwa, po badéputé wana bayokaki nzembo peuple azosenga nini, kudia kunwa kuvwata bana. Yango nayebi ke ministre ya biso, madame Catherine, fo bolinga bovalorize baartiste oyo bazopesa bamessage oyo ezo aide bino na bagouvernement, mpo bokobunda bino moko te. Ocomprendre, bokobunda na baartiste oyo bazopesa bino bamessage, epesa bino basagesse. Lelo tovoyage na bamboka libanda, bato babengisa biso eza bato ya étranger. Ozo comprendre? Alors moi, tozo tovoyage na bapropre fort ya président Félix Wazekwa na bato wana baza na bapays étranger. So gouvernement na biso esali nini na bamessage oyo bapesaka? Ezoyaka mpona boye na boye. Lelo ozomona ke eza bongo te. Lelo toyembeli bacandidat na biso ebele, batoni mwa bakazadi bave na biso. Taylor Lubanga. Bataylor Lubanga, ozwi ba 821. Bapapa na biso, ba Jean Paul, ba Jean Paul, toyembeli bango. Ozomona, ozwi ba banani, ba Olivier Onganga. Olivier Onganga, napesi mbote mpe azali. Tony Mwaba waki. Tony Mwaba, nakobosana ye te. Baza bato bazosala bafierté ya Congo, comprendre? Ozwi bango wana nyonso to wana, omonaki eza bazosala bafierté ya Congo. Sikoyo bato bongo, sikoyo ateke biso bacongolais tobosana bango ndenge nini? So yo moko otali, omonaki donc eza yango te. So bato bazokenda mabe, alors tozongisa bango na batemps. Ozwi bafiston, ozwi barépondeur d'Angola, ozwi bagi Richard Malongo, ozwi bave nanga badisashi Mulosa. Ozomona badisashi Mulosa, bango to baza bato ya bavaleur na kati ya bamboka oyo. Ozomona, alors banayiki yengela na basection ndule wana, baosala bamakambo, bazolobela bato baibrator piana. Napesi bino mbote mpasi bozali baartiste wana nyonso. Tu gouvernement esangana, aide baartiste tour na gouvernement oyo, mpo topesa bamessage. Eza te artiste azala ndenge motu moko boye, bato bazala oka moto akolela moto ya nini, eza bien te. Bato bayebi valeur na biso, bato baza bamboka libanda. Genre gouvernement faut yeba valeur, topesa bango baidée, mais bayeba ndeni bakosala mpona président Félix Wazekwa, motu oyo atomboli nzembo oyo peuple azosenga nini: kudia, kunwa, kuvwata, bana batangaka mpe bazwaka soin soki babebi. Moni émission oyo etalama fort. Fort ya fort. Dans le monde, mpo tobeti masolo moko eza très capital, ekoti politique, ekoti nini, donc eza na valeur ya kosangana te. Merci beaucoup. Bato bapartage yango makasi, bopartage. Merci beaucoup Stella Cascader, balobi l'animateur du groupe Cher ya Félix Wazekwa Mukua Bongo montre monsieur Google auti kopesela par rapport ya baactualité ya orchestre na bango, puis par rapport à musique kaka nde ezoleka en général. En tout cas, vous étiez nombreux vers le début de cette émission et nous voici à la fin. Il y a des numéros qui sont affichés sur les bas de vos écrans. Appelez-nous à travers ces numéros, vous qui avez besoin que nous puissions faire la promotion de vos activités, la promotion de vos albums, bah, dédicace na bino. Nous sommes là. Appelez-nous à travers ces numéros: plus 243 81 67 00 177. Je dis un grand merci à Chico Fumompa qui était derrière la caméra. Si vous nous regardez en bonté comme ça, ah, Chico Fumompa zawana. Chico Fumompa. Ba igoko le na Paris to bosali te. Mokonzi ya elenge. Ba Juvenal Paolo, Jive Paolo. Na mwasi na Sephora, bapesi bango mpe bambote, tout ça. Voilà. Professeur Taylor Lubanga, plus 821 na Funa, voté utile. Professeur Taylor Lubanga, balobi au pur ya bana Funa, ye wana. Bambote na bino ya trop, bozalaki ebele na début émission oyo. Biso tokomi na suka. Je vous donne rendez-vous très prochainement avec d'autres invités, mais pour aujourd'hui, je vous quitte, je vous dis au revoir, ciao. Mais nabosani te, omoni tunanga nini? Ouais, nabosani te, nabosani te. Jean-Paul Chivuila, Jean-Paul Chivuila, nabwaki ata 1 million de fois voté mpo na ye. Donc aza kutu millionnaire, aza moto anzala te. 262, Jean-Paul Chivuila, Jean-Paul Chivuila. Votez, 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 votez. Jean-Paul Chivuila, 262. Donc, to voter pour na ye. Pe Olivier Onganga, na biso mbote biso place ozali. Tony, bon, cri ya suka te, mais eloko nango betela bino eza kaka ke e mama koloba eloko te, yo bomba sekele, papa koloba eloko te, nini, bomba sekele, Herve ne kaka yo mpe bomba se ale, fiston bala bose, Serge Makinu, nalobi bomba sekele ya toke tikiti tikiti ya itikiti tikiti yango bana bayoka pa ya bino boyokaka te, yoka na ke susu yoka. Et je vais danser avec ma femme, je vais danser avec mon